nakobanga te ngai yango nakobanga te ngai nakobanga te mokili oyo moto te na se akobangisa ngai mpona yebi oyo aza kati na ngai aleki biloko nyonso na se na nguya pesanga mololo na populaire bayoka Bartimepe yatelemisaki moi Bartimepe yatelemisaki moi azalaki na nzela yoki mokonzi yaza koleka akangi fils de David bato bafinaki ye bato bafinaki ye yo kanga monoko Yesu abaluki yateli ye pe alobi yo rike mayenda Butani Yesu azalia wa butani la Yesu azalia wa ba mama bazalia wa bize ba mama bazalia wa bilenge bazalia wa tombola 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 kitare tombola kitare tombola ya mama mama tombola ya mama mama Tucheza maboko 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 chimbalele chimba tulomba luseva na beto baluka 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 awa soko sana enemi etaliyo soki bokilo azalo ba bokilo zelanga na ndaku na yembela nano Yesu yoka bato bazobina yozobina te ezali nyambo ozalo lendo nayoki te Bosona Yesu bazobina yozobina te ezani nyambo ozalolendo Est-ce que mtalolendo azali awa Bosona Yesu bazoyemba ozoyemba te ezani nyambo ozalolendo Est-ce que ozana ennemi na kati ya église Tucheza maboko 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 chimbalele chimbadulomba luseba na beto Pesa moninga mbote Pesa moninga mbote Pesa moninga mbote Pesa moninga mbote Chimbalele timba tuluma luseba na beto O beteli Yesu masia babako Betela Yesu masia babako S'il vous plaît pardon pena kofanda te Parce que ngonganga koki Tokotsa papa banebele le père Abraham full onction Tantôt yo yebi ete menga na yebi le balela ya ozobina te c'est que ça n'ennemi awa etalio bitala sika bandela ozobina te tango mosusu ça n'ennemi awa etalio le balela ya obeteli Yesu basabako Osobina te kasi tango mosusu ozana moto etalio Dalinga bengisa moto na nzambe Tala gauche loba lelo eza lelo Tala gauche loba eza lelo Lelo eza lelo Kondima na yo Yama kosala ke yo lelo Ozwa sali loba lela ya Kada sopala tout ce qui est le Seigneur Côté du côté bas côté. Allez Petre Ngol. Qui est le Seigneur? Après ça Gambongo. Abia Galibala. Abia Gasante.
Akoboyana Yesu asali yango Yesu asali yango Gologota bandeko yo Esika babomaka ya zezi oyo Mobali nanga kufaka na lingwanda Ya Jésus ya kufaka na kitedi Nyoso sepoyo olata mama Nyoso sepoyo olata sebise Jésus Nakobosa na te Gana kobosa na te Nakanisi Gologota Inambo wasalela ngai Olekela Bata papa na ngai Amosuni akosala kote Mama na ngai kutu Akoboyana Yesu asali yako Obeteli Yesu masaba boko Beteli Yesu masaba boko Loba amen Posato kende mengongeza susute Loba amen. La Bible dit chaque chose a son temps. Et comme il t'a ôté au kamaloba, ou eko pesa yo vie, ou eko pesa yo kimia, ou eko consoler moté manayo na 2020 oyo. Soyez concentrés, sentez goûter comment Jésus est bon. Goûtez, sentez comment Jésus est bon. Sans plus tarder, nanatel misa père Abraham, papa banebele. Mais maintenant, nous sommes les messages. Nous sommes les côté, mais nous sommes les Yesu Christ, ma boko na ba cri de joie. Ceux qui posent la révélation, la ligne motomoko la révélation na poko lelo. La ligne motomoko la révélation na poko lelo. La ligne motomoko la révélation na Petre angolais. La ligne motomoko la révélation. Oh ça la mission aigle la zomona. Dans tel misa père Abraham, le full onction. Papa banebele. Na sobengi sa moto na nzambe. Le père Abraham full onction. Dans la sotelema. To beteli Yesu Basia Baboko, Naba cri de joie. Beta Maboko, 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 Maboko. Il est saint, 3 fois saint, Jésus, plusieurs fois saint, Jésus. Jésus, restez encore là. Permaneçam lá. Nous allons commencer un peu la prière. Nós vamos começar um pouco a orar. Aujourd'hui, c'est le 2e jour. Hoje é o segundo dia. Il faut que ça commence aujourd'hui. Deve iniciar hoje. Nous allons fermer les yeux. Agora nós vamos orar. On soulève les mains en l'air. Vamos levantar somente as mãos. Et regardez le ciel. Olha somente no céu. Regardez Jésus assis à la droite de la majesté. Vê somente Jesus sentado de direito de mestre. Dis-lui une phrase. Lhe fala somente uma frase. Remplis-moi du Saint-Esprit maintenant. E aí que o Espírito Santo a Car je glória. vais connaître, je vais comprendre ta parole, Seigneur. Quando eu quero conhecer, compreender a sua palavra, Senhor. Prions tout le monde au nom de Jésus. Oramos todos em nome de Jesus. Priez Toda a pendant glória une eu minute peço do seulement. Espírito Santo neste momento, Pai. Alléluia. Senhor, eu quero conhecer o poder do teu Espírito no hoje, Senhor. Pai, não quero ter medo da multidão, mas eu quero que o teu Espírito... Répétez ma prière. Agora eu quero orar. Lobakolo Yesu. Diga, Senhor Jesus, Nazana posana. eu preciso de Ti. Salakati nangai. Opera em mim. Apeshio bomo inangai. Eu entrego a minha vida.
napesi motema na ngai. Eu entrego o meu coração. Salelanga nzambe. Opera em mim, Senhor. Naza na posa na yo. Eu preciso de Ti. Pona bokangola mina ngai. Pela minha cura. Naza na posa na yo. Preciso de Ti. Pona lubiko na ngai. Pela minha salvação. Naza na posa na yo. Preciso de Ti. Pona mapamboli na ngai. Pela minha bênção. Lelo. Hoje. Na kombo na isso. Em nome de Jesus. Nous allons chanter. Nous avons Agora besoin vamos de deux cantar. chansons avant que je commence à prêcher. Duas canções antes de iniciar. Kumama, kolo Yesu kumama, kumama mwana na Nzambe, kumama na yo. Kumama, kolo Yesu kumama, kumama mwana na Nzambe, kumama. Wo kumama, kolo Yesu kumama, kumama mwana na Nzambe, kumama na yo. Kumama, kolo Yesu kumama, kumama mwana na Nzambe, kumama. Wo tobeti maboko kumama, elongo na Yesu tozali balongi kumama na yo. Kumama, kolo Yesu kumama, kumama mwana na Nzambe, kumama. Wo kumama, kolo Yesu kumama, kumama mwana na Nzambe, kumama, kolo Yesu kumama, kumama mwana na Nzambe. Oh papa kumama, yeah, hallelujah, papa kumama, yo, hallelujah, papa kumama, yeah, hallelujah, papa kumama, yo, hallelujah. Wosoki kana zali koyeba, takabona yo, papa kumama, yo, hallelujah. Wosoki kana beti molalo, takabona yo, papa kumama, yo, hallelujah. Papa kumama, yo, hallelujah. Papa kumama, yo, hallelujah. Betela Yesu bilolo, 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 bilolo. Wosoki kana zali koyeba, kakabona yo, papa kumama, yo, hallelujah. Wosoki kana beti mololo, kakabona yo, papa kumama, yo, hallelujah. Papa kumama, yo, hallelujah. Papa kumama, yo, hallelujah. Est-ce que basoda na Yesu bazalia wa? Basoda na Yesu bazalia wa? Basoda na Yesu bazalia wa? Allez, marquez-les pas, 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 marquez-les pas. Allez, gauche, droite, gauche, droite, gauche, droite, gauche, droite. Beta bilolo, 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 bilolo. Yoka, yoka, so. Bula oyo, bate bakobenga yo, le millionnaire. Yoka. Soki na lobi bula oyo bakobenga oloba le millionnaire. Bula oyo bato bakobenga yo les millionnaires. Nayoki te, est-ce que ba millionnaire bazali awa? Bula oyo bato bakobenga yo les millionnaires. Nayoki yo te, nayoki yo te, nayoki yo te. Mama nasi mwanda mbulo yo bakobenga yo la millionnaire. Nayoki yo te. Est-ce que oyana mokili kotika bandinga? Papa Bishop Blaise bakobenga yo les millionnaires. Bana bakolela ya pole mbula oyo bakobenga yo Père Abraham bakobenga yo. Amen. Amém. Aujourd'hui, c'est le deuxième jour. Hoje é o segundo dia. Hier, j'avais parlé sur le sang. Ontem falei acerca do sangue. J'ai commencé sur la structure du sang sur les plans physiologiques. Quer dizer, comecei acerca do sangue sobre o plano J'ai essayé lógico. d'expliquer l'impact du sang selon l'Ancien Testament. Quer dizer, fala sobre o impacto de sangue segundo o Antigo Testamento. Aujourd'hui, je vais expliquer sur le sang dans le Nouveau Testament. Hoje vou explicar o sangue no Novo Testamento. Hier, j'en avais parlé. Ontem ainda não falamos. Je vais recommencer par là avant d'avancer. Agora vou começar a falar antes de avançar. Encore une fois, Amen. Mais uma vez, amém. Vous savez, Sabem? il y a beaucoup de choses, les chrétiens, nous négligeons.
Quer dizer, muitas coisas nós cristãos nós abandonamos. Nous invoquons le sang de Jésus. Nós precisamos do sangue de En Jesus. réalité, il y a beaucoup de gens qui ne savent pas encore l'impact de ce que nous invoquons. Quer dizer, na realidade, há muita gente que não sabe o impacto do que nós temos. Le sang doit être comparé autrement comme une pluie qui tombe. Quer dizer, o sangue pode se comparar também como chuva que Là où il y a cai. le désert, quand la pluie commence à tomber, Onde é deserto, quando a chuva começa a cair. d'office, il y aura germination. Quer dizer, aí vai ter sempre a Les plantes dilúvio. vont commencer à E pousser. a planta já vai se expulsar. La pluie est capable de sanctionner les déserts. Quer dizer, a chuva é capaz de adicionar o Rien que la deserto. pluie est capable de tout sanctionner. Somente a chuva que é capaz de todo funcionar. Vous voyez comment ça se passe? Sabem como acontece? Écoutez-moi très bien. Ouçam-me bem. Il y a beaucoup de gens Há muita gente dans ce monde. neste mundo. Le sang n'a pas de l'impact dans leur vie. Quer dizer, o sangue não tem impacto na sua vida. Les sangs ne peuvent rien faire. Quer dizer, o sangue não pode fazer Le nada. sang de Jésus ne peut rien faire pour Quer eux. dizer, o sangue de Jesus não tem nada para fazer na vida Mais dele. pourquoi? Mas por quê? Nous ne connaissons pas. Nós não conhecemos. La Bible dit ceci. A Bíblia diz o seguinte: Quand Jésus-Christ était mort, quando Jesus Cristo morreu, il est allé prêcher les esprits qui étaient en prison. e aí foi pregar o espírito que estava na cadeia. Pourquoi Jésus est allé Por prêcher? que Jesus foi pregar? Pour que la parole de Dieu puisse s'accomplir. Porque a palavra de Deus possa se Il est cumprir. le chemin, la vérité, la vie. Quer dizer, porque ele é o caminho, a verdade e a Il n'y en a pas vida. deux chemins qui peuvent conduire au ciel. Quer dizer, não há outro caminho que À la pode te levar no nouvelle céu. Jérusalem, il y a un seul chemin. Quer dizer, Jerusalém somente um caminho. C'est le chemin de Jésus. É o C'est caminho pourquoi de Jesus Cristo. Por il a quê? fallu que Jésus puisse mourir. Ele precisava para Jesus morrer. Il a prêché Adam, E ele pregou Ève, Eva, Abel, Abel Noé, e Noé, Abraham Abraão et tous ces gens-là. e todas aquelas pessoas. Personne ne peut aller au Quer ciel dizer, ninguém pode ir no céu sans passer par Jésus. sem passar por C'est Jesus. cela le principe. Quer dizer, isso que é o princípio. Et il y a quelque chose que vous devez savoir. Há uma coisa que você deve saber. Malgré le sang de Jésus à Golgotha, Mesmo que o sangue de Jesus em le sang Golgota, de Jésus n'a pas eu de l'impact dans la vie de Lucifer. For quer dizer, o example. sangue de Jesus não foi impacto com o Malgré le Lucifer, por sang de exemplo. Jésus à Golgotha, Mesmo o sangue de Jesus na Golgota. le sang n'a pas eu de l'impact dans la vie de Judas Iscariote. Quer dizer, o sangue não teve impacto no Judas Aussi longtemps Iscariote. que Judas était mort avant Jésus, Enquanto que Judas morreu antes de Jesus. Jésus a aspergé le sang à Golgotha. Quer dizer, Jesus expandiu Il o est sangue allé de Golgota. prêcher. E ele foi pregar. Mais le sang n'a pas eu de l'impact dans la vie de Judas. Mas o sangue não teve impacto na vida de Judas. Je donne un autre exemple. Eu vou dar mais outro Nous exemplo. connaissons un certain Anania et Saphira. Quer dizer, nós conhecemos a história de C'était Anão e des hommes Safira. loués qui louaient l'Éternel, Quer qui dizer, foi os glorifiaient homens que l'Éternel. louvaram o Senhor e Mais le glorificaram. sang de Jésus n'a pas eu de l'impact sur Mas eux. o sangue de Jesus não teve impacto com Et ils eles. sont morts comme ça, au E milieu eles de tout morreram genre. assim, no meio de toda a gente. Vous voyez comment ça se passe? Você tá vendo como Bien acontece? sûr, Jésus est allé prêcher les esprits qui étaient